Mbote na bino balandi nyonso ya 15 minutes ya masano nazana presenga bino Roger Boya pona ko ebana ko présenter bino magazine ya mukolo mwalelo lundi 12 décembre 2016 to ko ebana ko fungola 15 minutes ya masano ya mukolo mwalelo au sommet boye ba ete to ko ebana ko lobeli kamo o etali lina foot boye biete lobby moleki FC Renaissance na Darin Club motema pembe banadura ba ebana ko sama kale kale Bongo bana fibo pe veti ayebena kokwe ya makale kale liboso ya V Club oyo mokambi na yango le coach Android Florent Ibenge bolai bwasango kokuzango siko pe salama na TV moko awa na Leo topé na République démocratique du Congo ya vrai basango ya masano tous les jours ya vrai de lundi à samedi chaque semaine ya vrai. Tokoyeba na kobanda 15 minutes masano mukolo mwalelo na oetali lina foot fin ya 14e journée e baki na kosila lobby moleki ezalaki bongo sombele suka bisangane tolobaki moko ya ba supporter awa bolandaki ye na baloba ya Christophe Mokepe Narcisse tumbalobaki ete soki topoli bakokatanga mutu ekipe nini bokoyeba na koyeba bango kaka awa kasi tokoyebisa bino ete ezalaki sombele suka bisanga kuna na Stade des Martyrs ezalaki bongo Bana Fibo, FC Renaissance, Pe Darin Club Motema Pembe, Ezala ki sombele suka bisanga, nani oyo babaka ke pilpila mundongo, pe, nani oyo asepela ki, Ezala ki nebongo bokozwa pe, commentaire ya Marie-Pauline Ngoya résultat entre Veti, pe, V Club match Ozaki na Congo Central, et le kaki boni kuna, bien que te déplore sous situation oyo ya violence na bastade, Kasi ezalika kosila te mais merci à la police musala malamu asalaki bozo un commentaire ya Marie Pauline Moyo na nyoso oyo elikaki na ba match ni balé ya minene ebetamaki 15e journée ya masano ya Ligue nationale ya football ekobaki na kobeta mamoko malobi moleki dimanche 11 décembre 2016 wapipai babeti ndembo ya lisanga ya V Club alalisaki makale kale lisanga ya AS Vezi Club ya nguba matadi na mongete moko na libungu tuluku na libanda masano ya ntanda Njoka nde na ngambo yenguma mokonzi Kinshasa, babeti ndembo ya lisanga ya Darin Club Motema Pembe, balalisa ki makale kale baninga na bango ya FC Renaissance du Congo, na mingete misato na mibale. Kasi likambo ezali kosala pasi pe mawa, ezali likambo ya kobimisa mobulu to violence na kati ya stade, oyo tozali koluka koyeba soki ekosila mokolo nini. Bino moko botala na nzela ya bilili, ndenge ba supporter ya Darin Club Motema Pembe, na ya FC Renaissance du Congo bazalaki kobamba na mabanga ya mbotelisano liango libetama, Pona kotali sa ete, basi porter batiki mosala ya kokumi sa masanga na bango, kasi bako minde bakuluna. Na yango boye balisusu ete, mobulu moye mosale maki, pwete basi porter ya masanga mabale, bako maki kowela esika ya kufanda. Kasi tango lisano liango lisilaki, tomona ki esengo ezalaki penza makasi na ngambo ya basi porter ya DCMP. Bota landenge bazalaki kosepela. Soboye ba ete, lisanga ya V Club ekangi esika ya yambo na 33 points. Darin Club Motema Pembe azali bongo na 31 points. FC Renaissance du Congo na Racing Club de Kinshasa bakomi lolenge moko na 26 points. Ya vrai.
Bas supporter, il y a d'un club monté ma pembe, baloba qui est, ils ont trouvé d'un nieto soit zéro, pot, tous aïki n'a qu'à retraite, retraite et fumant qui n'est lobby, le cola, tout est baki, n'a pas quoi ça, ma calé calé, bango babenga qui n'est moana, tout la qui s'est été biso, ba maman, tout y a qui pour ça la masse quitté, et ça qui bon, on est d'un club monté ma pembe, à Fouka Misaki, moana nae, Fibo, FC Renaissance, boyo kasiko yon denge, bas supporter, baloba qui ambiance, et ça qui. Après match, ezala ki bongonde Christophe Moke na Narcisse Ntumba bazala ki wana pona compte ya 15 minutes ya masano. Simana babeti ndebo ya lisanga ya Darin Clem Motema Pembe kolonga FC Renaissance du Congo na mingete misato na mibale boko ba supporter ya DSMP batalisaki esengo na bango na micro ya 15 minutes ya masano. Telemaka ezalakande esengo kosakana te kosafa oyo ezali koleka bongo na mboka ya Afrique du Sud tokoyeba sabino ete mikolo mileki kolandaki na première journée oyo Leopard ayebaki na kondongana na Mozambique oyo bakendaki 0 bi partout pe na deuxième journée ezalaki nde mokolo malobi bayebaki na kondongana bongo na Comore oyo ezalaki nde esengo kosakana te po ekendaki nde 2-0 Léopard a quoi ça qui commence ma calé calé. Mais et l'autre c'est le biseau père c'est mon pote joueur mon corps l'homme de match Isaac Kinde na combo ya Rachidi Musinga Azali mon corps est un joueur ya FC Renaissance. N'engue Léopard à cela qui est sengo ya quoi bananco gagner match oyo n'engue vous allez comment wana. Azali aussi maté kuna na commission nationale de football féminin. Oyo na bokamba minango ezali ko sala moko ko soba club ezali ko répondre te ezali ko sala pasi wana tozali bongo na fekofa football féminin ezali ko simbate ezali ko sala pasi poete ba club organisation ezali ko tambola moko ko so kasi lokola ba reporter championnat wana to kutana na moko ya ba membre ya commission oyo ya football féminin ezali bongo Sylvie Meya Bolanda ndengini ya apesela ki na micro ya 15 minutes ya masano na Marie Pauline Mboyo. Oui ndengeza boye moni pour championnat et betama pour un bon fonctionnement et sengele te ba équipe ezala en ordre sur les plans administratifs mais jusque là ba équipe mingi nanu ba se mettre en ordre te yango wana commission provinciale ya football féminin par là mes kondinangai ba décidé que ba pesa bango mois dérogation il y a 2 semaines donc à partir à il y a les 10 les lots donc les 10 si qui nous le 24 décembre donc 2 semaines ba équipe va se mettre en ordre et puis à partir à le 26 ndé championnat ekozonga et à ce moment là tant que championnat ekozonga le 26 ndé ekozala sans pitié ndé tolobara ba équipe o ekozala en ordre té bako perdre un match n'amango par forfait donc wana isa oyo moi largesse oyo commission provinciale de football féminin et sali ba équipe union surtout en attendant bien sûr va se mettre en ordre pour championnat ekoka koko banande ngesenge oui championnat a arrêté et donc jusqu'au 26 donc ba match oyo nakebeta ma le 12 na stade de martyr na terrain annexe isa qui entre Gilles Vanna force terrestre et puis à venir étoile du matin dans le Kobe Tamate
l'équipe est déjà prévenue parce que la communiqué ce qui est dans l'équipe Union sort. Même en ordre, tu peux profiter de te lancer directement appel. Il y a qu'on se mettre en ordre dans la commission provinciale de football féminin. Comme ça, le 26, pour éviter que tu aies un forfait pour le match, on a un forfait. Mikolo, mais où tu connais le cas? Tu es qui bino? Boulanda qui a monté dans 15 minutes à Massano, pour être membre du comité exécutif, il y a FECOFA, qui est pour rendre visite à un joueur Oyo. Ndenge tolobaka ete soda apoyi na bitumba donc awa pe ba leopard oyo bazwaki makama na kati ya musala na bango ezaki bongo Yannick Bolasie bouti koyeba ete bouti kolanda ndenge Yannick Bolasie akoyaki ezali kosala pasi coach Florent Ebenge bouti kolanda ndenge alobelaki yango pe kuna na conférence de presse oyo docteur alobaki maematali santé ya ba joueur. Awa, vous allez Kolanda Sikoyo, na Kinshasa, Ndenge, coordonnateur, il y a l'équipe nationale, Théobald Binamungu, 12e dan, Aebaki, na Kolanda Bajoua, Obazaraki, Awa, Ezaki Bongo, Padou Bompunga, na Moko, Wabiso, Awa, Jocelyn, Landu, Wazana, U20, Balandaki Bango, Pona, Ko fortifier Bango, Kolaksa Bango, Ete, Toza de Kœur, Nabino, Tiki Binote, Basala ki bongo na Marie Pauline Mboyo pona compte ya 15 minutes ya masano bolanda ndenge nini elikaki. Komo na makama ya kobuka na maima komeleki babeti ndembo ya lisanga ya leopard nde esalaki te bandeko ya Fédération Congolaise ya Football Association bakende kotala bango na l'hôpital Obisika Bazwami. Talati na vice président oyazali coordonnateur ya équipe nationale ya leopard mwana mboka Théobald Binamungu elongo na secrétaire général ya adjoint ya FECOFA mwana mboka Emmanuel Kande bakendeki naino na l'hôpital Ebengami Polyclinique Maternité de Lemba Foire pona kotala mobeti Jocelyn Landu ya lisanga ya leopard U20 oyo abukanaki mokolo ya match amical oyo esangisaki bango na lisanga ya ujana mokolo mwa lomingo moleki kokende ya bandeko ya FECOFA na l'hôpitalo epesaki esengo makasi na mobeti Jocelyn Landu oyo alobaki boye na mikro ya 15 minutes ya masano toyoka ye sepeli komona baprésent bayotala ngai bandi ba FECOFA na kanisaki nayaki isole na batukasi ya basundolai nga manzo bandi bazalaki na ngai leko mwa basali nga plaisir namoni bango plaisir na makasi nayoki mposa olela avec vraiment pour ça on est là mais ça me vraiment ça vient mieux na soleil déjà là bas on a téléphone mais ça bon plein là bas bas honorer moi blessure parce que ce ben ils ont coupé voilà et au salon a vraiment plaisir na mon a vraiment bas considéré une équipe vraiment de tous les gens ensemble na souhaiter bon la bonne chance bas continuer au bosser dire bas il a coupé voilà ça l'a plaisir na plaisir en boca bien sûr si ma côte là mon béti Jocelyn là mwana mboka Théobald Binamungu elongo na maître de bazwaki lisusu nzela mpona kokene na l'hôpital ya mokole de kominiya mpona